Nzambe. Mon 1 Timothée, chapitre 6, verset 12. D'une domba assemblée, moi je me bats déjà. Bim pour me dire Nous lisons au nom de Jésus. Combat le bon combat de la foi. Saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé. Oui. Et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'un nombre de témoins. Oui. Bondimi ezali etumama ko ya malonga. Oui. Tia molende pona yango. C'est ça. Bobo okozo bomo ya seko o Nzambe abengela kiyo. Mokolo osakola ki maloba ya kitoko ya bondimi na miso ya bato ebele. Uluangana mvite mimba ya dita buja. Eyo. Ulamata kumoyo wa chendelele. Kuwa kabikijibwa. Nekuwa kitabujila Yesu. Nejishi kule dimpe kumesu kwa bamanyi babuni. Ensemble mujimanji kuitabani amen. Bana na Nzambe tonzima amen. Kwa amen bili bamba bimbio bi. Ensemble mujimanji kuitabani amen. Libota na Nzambe tonzima amen. Uitabani bili bamba bimbio bi. Tonzima ete obazolo bawaneze ya solo. Mopostolo Paulo qui est waka sungalan songal me Timothée bakale mona muri mwanza. Ntoma Paul ndapona kelenge mobali o Timothée azala mosali na Nzambe. Mopostolo Paulo bakamuteka mopostolo wa bisamba byabe. Ntoma Paul batiakiye mopostolo ya babotangani. Kadi udi ufundile Timothée mukanda bwa kumwambila malo tutoke bakwamba. Akomeli Timothée na tina ete alobela ye makambo papa lingi kotatolawa. Uli mwamba ni ulwanga ni vitamin pa ya ditabuja. Alobina ye bunda etuma malamu ya kondima. Vite idu ulwanga ni ya ditabuja kaya ni ya kusumba luhangu to. Bitumba o tozo bunda ya kondima ezaka ya kosomba lopango te. Vite kaya yikere ni ya konde hiboko di samba to. Ezaka ya kobika na bokono te. Kulwanga ni vita ni ya kweta mfuranga to. Kobunda kaka bitumba kozo mosolo te. Luhangu kindubi mfurangi mibito. Mutu keza mabete mbongo peza mabete. Konde hiboki nkubito. Kobika na bokono zape mabete. Kalidu mwambile ni ulwanga na tempa ya ditabuja ulamata kumoyo wa chendelela. Bwalu kikudu mubigidibu. Alobina ye kasi bunda etumba malamu ya kondima poete okangama na bomo ya seko pamba te na tina na yango nde obengama. Seki bukaku yibo moyo wa chendelela kakufa bwalu wa ditabuja to. Koloba ete soki pona bomo ya seko tembele kondimeza te. Ngwambe ni Yesu kako uloto. Koloba te Yesu alingaki koya te. Wali Yesu ki ditabuja. Po Yesu nde kondima. Mubangi ni mujua ditabuja etu Yesu. Mobandi pe mosukisa kondima na biso Yesu. Seki kala Yesu mulo habula baba. Koloba te soki Yesu ayena mokili. C'est pour la vie éternelle. Eza pona bomo ya seko. Moyo wa chendelela. Bomo ya seko. Moyo mujimina mwede na hakensa hata maneve bibi. Bomo yo ebungaki kati nelanga edeni tango Adamu pe ewa basala kilisumu. Est-ce que nous nous mouvons? Tozo yoka. Bali bon baba. Ndenga mbulula. Bande mana bali mu distraction. Seko. Wa kamina lufu chendelela. Amela kufa pona seko. Yesu mumina lufu. Yesu amela kufa. Wa kamina lufu. Amela ngo. Lufu kalona ko kuto. Eza lisusu te. Na ko dibe didi umina lufu c'est-à-dire mbwa baba de baye moyo wa chendelela. Na bo etango ameli kufa eza pona baye bakokene na bomo ya seko. Badi kaba baye moyo wa chendelela lufu kalona lo. Bobo kaba de batamba lufu bokono to. Baye bakokene na bomo ya seko te bakolewa liwate. Badi lufu kalu moi Utamba bukol c'est les chrétiens, le vrai chrétien. Baye liwa ekoki kolonga te ezali ba Kristo ya solo. Kadudu musanga na bwana bomo wa chendelela mbule ngulula. Kasi okuti likambo ya bomo ya seko bacholi yango. Na chamo église kaba tubatamba kulonga bwana bomo wa chendelela. Atakati na etonga batele kapenza yango te. Il faut kulonga shibikola baba tubete nyoti ya vie éternelle. Esengali kote ya makasi enatina ete bato bazwa posa ya bomo ya seko. Malu onsu mal. Makambo nyonso eza malamu. Adini ndekeriwa. Kasi eza na suka nango. Malu onsu mal. Makambo nyonso eza malamu. Eza na suka nango. Tuli mokulomba Nzambi. Tokosambela Nzambe. Même kweta mpango 1500 mukinshasa. Tozimi tu kapitoma pango meke na mokili. Peut-être banfuta franga kungondo 1,5 million. Tango mosusu bakofuta mosolo ebele na suka ya sanza. Diko budi tukongo bonni ufu 1,5 million kena kuto wafu. Mokolo mosusu koyoka moto bazala kofuta mosolo ebele akufi aza susu te. Nishikisha bwala budi solo mwambane. Nde papa zo silisa likamusa lo solo. Mulala bidi muchinunu. Soki moto kolala mikolo koto moko. Mulala bana na shalukama. Aboti
aboti bana takama kadeka imufa bimbi kasi akufi malamu te mwana wakabishimo mutamba kudika sadini mwana ya lichombe aleke na libaku mwana malamu wakabishino muledi boka imu mwana diba mo mutamba bimbi mwana ya lichombe oya botami amoni mwese te aleke na bolamu bwachinyi pona nini mwana kimu mwana diba to mwana amoni mwese te kimu mwana muntu to amoni moto te bali bambe mwana udutamba muntu wabula alabitu babunga balobi mwana o aleki moto aleki bambule bele na mokili katutambi kwele mesha ne beba habulo bato to banzaka kaka pona makama mokili te ya habulo bambe achito hachishi ya mokileze ya tango moke ya habulo bambe amusho amushia ya mokileze ya kotika ni tuhita habulo be tokoleka na nous mokili sommes le passager tozali baleki nzela sur cette terre na mokili oyo tu ne vas pas y toza baleki nzela quand on est à kachiri habulo bato toza na seko na mokili te kadi bidi bike bakulwanga na vita bomoyo wa chandela papa aya yesu na banguna na biso wa kama tufikishe bwa tetu kuhanga moyo wa chandela eza po bazangisa biso te na kosangola kama bomo ya tuweze seko chimalo mabito basalisa biso makambo mabe te kadi yesu lwanga ni satan nde yesu azobunda na shetani lwanga ni mikeja banka mobeto azobundana na bilakeli mabe ya utaba malo habulo bango babukola koleka makambo mokili makasi kama lukutule nduisha ete bapengwisa biso te wa satan wakale ndisha bantu po kuchibana shetani apengwisa bato ne na bandeli bulu lwanga na rabu vita mikola na mita boya kobunda na bango makasi wa tetu katufike kudidi shinda na ntina ete tokóma na kokweya te tukala bien protégé tobatelama malamu tukala bala mibobi tobatelama malamu bakatulu shinda tokweya te tuyetoni moyo wa chandela tokóma kino na bomo ya seko moyo ndi nzambe mulongolola bomo oyo yesu abongisi tumva moyo wa chandela toyoka bomo ya seko tumva moyo wa chandela toyoka ngo mpenza kuya mudisanga ya chandela tokóma na esengo ya seko muntu bwele mudisanga didi uke bahabula be kudidi saka dilongolola kudizam didi keyi habula be kwamba kudi hetabula bato kudidi saka dilongolola kudizam ya chandela esengo oyo ozonyokama na mokili na makambo maso ozosala ebongami na nzambe na bomo ya seko likolo muntu yonso asha nukusanga moto nyonso akosepela muntu yonso tutana lokasho saka abeti maboko asepeli disanga ya chandela esengo ya seko didi kedi mo kweleke na habula bato oyo bakoti yango tembe na mokili te bato rugela masandi ni disanga bato bazobenga ekobo ete esengo masandi kindi sanga to ekobo eza esengo te mala kuno kindi sanga to komela masanga eza esengo te kwende de balunda babkindi sanga to kotambola na baninga mabe eza kali esengo kudi te sanga special ni nzambe longolela ba kasi eza na esengo ya lolenge na yango nzambe abongisi ya mpo na bato bato ya mokili kusomba muntu mali sanga bisika bato bakovanda kati nango itamene amena nzima amen amba koko na amena so okoloba amen te chimumvu amba amena wa bientôt disanga di nzambe mulongolola di akashiki esengo oyo nzambe abongisi ya seko disanga ndishimina kumesko to wabo ko to mona to esengo ebungi na miso na biso mpo tozomona ngo te disanga ndishimina esengo ebunga wasa sunye ya havidi akuteka bana nena belo batukune mona kwase kubi bakiti yango okoto oyo amen amen disanga di akashidi itamene amena so ngamba meneka lo amen esengo ya seko achi kwikale ni disanga zala na esengo mwende sho moto ikale ni disanga da moyo chandela mokumbi tukutuku zala na esengo abomo ya seko kadi akwelekene di abwini dini ngamba ni nzambe kubenesha akuwa mfuranga kale betu ukwele byanza mo franga na shoyo muhete udufundisha ekozala ndenge moko te ya papa ate ya lobi kamata mosolo beti mololo ekozala ndenge moko na wana te po mosolo kotikala esengo wana ekozala seko yesu mulongo shaba moyo wa chendele misanga na chichununu yesu ate ya pona bomo ya seko atambula mbala koto moko mwina moyo wa chendele ningambe ningenda ngusula parenthèse moyo wa chendele ce n'est pas tout le monde papa alobi akofongola maningisa moke bomo ya seko eza pona bato nyonso te moyo wa chendele mwa bantu basungula ku nzambe eza pona bato baponama na nzambe batu tubikele ni eli o tokobenga bato baponama badi bikela bo moyo wa chendele baye babiyangama pona bomo ya seko badiesa ba mwabi ya libaku malamu bantu penza basungula bato baponama bantu basungula bato baponama selon le dessein de Dieu landisama koponama na nzambe selon son plan landisama miango na kudi ye babikela bo vie éternelle tobyangama pona bomo ya seko kudi bantu bateka bo ko shana bo labe eza na bato batangama mpe te batumba na bango mokili Paul do akola mu Timote paul alobi na timote do ambele Timote ne alobi na timote ete subu wa muntu yonso ndako ya moto nyonso kamu to bitekele bi abunema to ezalaka kaka na biloko ya sebu ya mutu ya te muntu yonso na ndako ya moto kamu nyonso to bitu bi amushinga ezalaka kaka biloko ya motu ya te muzu wa muntu na ndako ya moto uri milondi ya bulaba okokuta bavasi ya bolituya muzu wa muntu rusanga milondi ya argent na ndako ya moto okokuta ya argent uri sanga milondi ya or okokuta bavasi ya or kadi milondi ya or ki ni valeur wa bongo kasi bavasi ya wolo nde ezalaki na motu ya makasi bitekele bi abulaba bi achana ya mabele eza ya ntina te muzu wa muntu na ndako ya moto bitu byoso kebene bi amushinga to biloko nyonso eza ya motu ya te yebe de kadi muntu mwangala ntango moto akokufa ndeno wambele chine chachi uimashi soki moto alingi kobembuka tali oyo eza ya ntina nini na bwaki uimashi oyo eza ya ntina
nini ya bwaki koloba tiza na biloko mosusu ezalaka na motu ya ndako moto na ntango avandi ntango aza na ndako na ye biloko na ye kasi ntango akobembuka eza su na motu ya te akotuma biloko ebele ata na bilamba azolata ata na basapatu akotuma biloko mosusu nde mokanda na nzambe ezoloba ete babiangami baza ebele kasi baponami baza moke okondima meni te mpo na nini babengami baza ebele kasi baponami moke soki okuti moto abengama kasi aponama te mabanzo ne eza kaka na makambo mokili mabanzo evandi kaka na makambo mokili alingi kaka kolata masusi ya banyama okokuta ye azingami na mokili alingi mokili makasi kokangisa suki mpe kolata biloko matoi alingi makambo mokili po aza moto mokili aza na ntina te na bomo ya seko atako aza na eklesia mokolo eklesia alobi eklesia ezali lokola ndobo mobwaki ndobo mobwaki pambu akozwa pambu atie ete akanga bambisi kasi okomona masuse omoni banzete mpe bambisi ekoti kati na pambu ntango akobenda yango kati na mai akopona alongoli bambisi atie na likolo nyonso etikali abwaki na mai eklise ezali lokola elanga moto na boloni akoki kolona aloni bamiloko balonga monguna pa ekolona kasi nyonso ntango eboti mosali na mosala koti na elanga bakuti biloko mosusu eboti kati na elanga ekokani na milona ya solo bayebisi kolo nango toloni milona malamu te na elanga tokuti biloko mabe eboti kati na elanga ponda mufana ngani luhela kikwambira bumukelenga ni hikala bina tuye tutula luhela tu shamponda kimukele kumwambile ni to mwana kwenjina ngoto we mwambe ni utula luhela ndufana ngani ponda ni utudila ponda koko qu'est-ce que cela signifie kwambe ni muje mulma tani frère webe uri mumula matabikola bwa mubidi kimbo nyuma to bobo ni frère webe mwanzi bituma ta mwegelesi mumwe chibuka banda mwegelesi mema ngai hai balobi uri muvanye bumu ya chiwe mema ngache bisha nga kiyesu kwa meto binu hateo uri mumula mateo dulendoka leke la ichana duhele ni mponda bikola la mabomo hala chikondo cha kunoa ni toujours le teto no mponda duhele ni tulele mumu balobi botika matiti na ndunda ekola esika moko tango ekokola bakoyeba koboko bakoyeba kobuka ndunda bakotika matiti. Amen. Amen. Eglise amba kwako ni amen. Eglise tolo ba amen. Telesha mudi Yesu wakula balo ba kelese. Yoka nenge Yesu zolo bana tina o etali lingomba. Na kumuntu ri yombukele ka bansambe ba mubikelene udidi amma. Moto oyo akokota na bokonza seko babengi ye diamma. Di mbongo da mushinga mukala. Libanga ya talo makasi. Yesu du wambe songa le mangenda mushinga. Yesu lobi elenge mobali o asala ka musala ko. Wa kasanga ni dibo da mushinga mukala. Akuta libanga ya talo makasi. Hadi urisanga na wa kahana bintu bi de bonso wako de somba. Tango akuta yango ateka biloko nenyoso na tina eti asomba. Bene misambo bafo bimbeni nda uhana malama bi ba usumba Yesu fo ukahana malama bi kudinganye. Oru ruga somba ngoru kai bari ba kola uju wor dibo da mushinga mukola mbana ba mukela ngabanzambi Yesu alu habula ba ke udu di fankeze musoma ngata mushinga Yesu mubanshi wa butumbi bambe bintu so ko fo bo bwende ye mubanshi bo su monde ma Yesu même la vie éternelle ngwasa ya butumbi ni makalenga bi monde ma Yesu na kudu di ambe même ndi bunsona ngata mushinga hangalo kusanga ndi bo da mushinga mukola ce sont les élis bana basungula ba mubukalenga amba ko kuna amen bana basungula ba mubukalenga kiyeye kuya kufila moyo wenda kiyezi kufila mubidi wenda kimubala moyo wenda buchintu cha mushinga bwa kumuna mokukuheta wewe da kiyezi mufila moyo wenda babali bwebo wewe kikukuheta wewe kedi wamani udidida ba mushomo kola ndi muhana bitu byonso babali bwebo wewe kwena makututoka kaka shikabia ka proba kwetabana amen bayembi bazalaki koloba ete te
teka masumu na yo na tina ete ozo olo eloko motuya lokuta lolengeni na koki koteka masumu na yo okamata wolo o ezali Yesu Kristo lokuta na tina na yango Yesu azali lokola elenge oyo moto mombongo ayaki na tina ete apesa bomo inaye asopa makila na ye na kuruze na tina ya kosangola bayi mokili bapostole bonso bantoma nyonso bakete révélation vie éternelle bazwaki emoniseli ya bomo ya seko itabenamene wewa ndinga amene bapostole bonso bakete révélation vie éternelle bantoma nyonso bazwaki emoniseli ya bomo ya seko na shabalama yakobo na isaka ata Abraham Jacob zandu Isaac akaba hamwa vie éternelle nzambe atelisa bango na oyo etali bomo ya seko balobi zandu akaba lebela bakana nzambe apesaki bango makibele ya Kana kadi kimbe heta na shako mwabo wa kusomba buntanta wa chance kimba yana bula babu kasi bazwi ata ndambo te bavanda na kati na mabele wana bari bamene bakani bajinga mwabo wabo menne balobi ete bazalaki kolula penza mabele wana ya solo eza bisika ya lola obikale ndi jinga ya habula be bango na pose ya mokili bakani chikondo cha kuhinga bazalaki na tango bozongi kadi kachabaya kasi wuta bakenda bari bajinga mwabo wabo bakolula bisika na mwabo bango mene wa mudulu bisika kutu ya lola ndimani bwa hani nyesha vie éternelle alba nzambi kabiri mwakumvu kadi batera tere kabiri bitabe chito papa ayebi malamu penza ete tango azotia na oyo etali bomo ya seko kaka bayeba komata nde bakoyoka kasi bao baza na se ya mokili awa bakoyoka ngo te ndingambe ni badi bamene ulamata ngoyi wa chendele ngudi mubikitibu balobi ete tingama kangama na bomo ya seko na tina na yango nde obengama yesu lwalo kufila faveur yesu aye kopesa motindo wa bantu bakwa ya bato mosusu mushindiri mwakuhana vie éternelle motindo nini bato mosusu bakosangola bomo ya seko alobi bukalenga kutwalisha ku Mose bokonzi wuta na Mose toni ku Jean Baptiste kino na Yohane Mobatisi bava ba maintenir nini selon les élites bakangamaki na oyo etali baponami kadi hakubangila ha Jean Baptiste kasi wuta na Yohane Mobatisi wabukalenga bwa mudulu mpo na bokonzi ya lola banyengi bali babunyenga kubukola babotoli bazobotola yango na makasi babweni bali babubwele kubukola baye bakokota na kuna na lola bazokota na makasi makanda kaka na nko badini tro kubwele mukalenga bwa mudulu baza na tina ya kokota na bomo ya seko yekalo witama na mena wewe nzimaka mende bali makububwele par force bazokota na makasi bava banteje mulongo shela ni prenez-les par force baye bayokaki litia ya papa tango baza koloba tangila bwana wa luta mwena mwaba koloba mwana luta moto na moaba tayengana tangila bwana wa luta mwena mwaba tela ruti moto na moaba wakambila mamwenendana alobaki na mama bokilo na ye mon Dieu sera mon Dieu nzambe na yo kozala ya ngai nzambe wanyinekala nzambe we nzambe na yo kozala ya ngai chisamba chabo kasi libota na nzambe bango vo mwamini kabenda mokubwele muri sangshela bantu banzambe nzambe alobaki bakoki kosangana te na bato ya bule kwa chisamba chikali exclu ezalaki libota kali mwana ekabwana wabaka jao mwana mwasi udi oyo wambile no mawambile mamwenendana womina alobi na mama bokilo na omi ete ton Dieu nzambe na yo nzambe webo wewe nzambe no meme nchena nkulonda wewe nakolanda te nchena nkulonda wewe nazolanda yo te indonda nzambe munda nazolanda nzambe aza kati no nzambe oyebi nzambe te kuimushongolola oyo ososoli te faites attention mama keba mama nzambe duna yenenda nzambe ozosakana ne ikala nzambe wanyima akozala nzambe na nga lelo mu biblia mbafunda luta lelo na bibilia bakoma koma Ruth bankambo ba Yesu Kristo bakoko ya Yesu Kristo bafunda no luta bakoma Ruth Naomi kinda mutu Naomi bakoma ete Naomi kene ni mwabatu aza na esika te malu balunda ba makambo eza makambo nzambe bandeko walusa nzambe aza nzambe mukile mawa bantu bibi ya azozipa masumu ya bato amene amenedi okoloba meni te ndeko Salomo mwana wa nzambe mwana na nzambe muje ntente ni manyi ni nyuma atondama na futa molimo Salomo mosantu ni meji mamutente Salomo na mayele mpe bwania wakati ni bubanji azalaki na bozwi poleki wakati ekare abungaki nzela uyile ni bakaji ba masandi akende na basi ni ekoko bakaji basela na basi babalama wakabwele muchibakabaka akotaki na kobalabala kondwachi kasi na ntango wana imekaleli wanza lokola azalaki moponami na nzambe balobi ete Dieu l'a récupéré vers toi mais udilolus hein vers le soir de sa vie nzambe alokomo récupérer na pokwa ya bomoi na ye mpenza nde nzambe azongisa ye bokusukila muntu wende ye ete abikisa moto na ye hindi ulolo kufunda mwase mu Nouveau Testament wambani ngai chishiri bantu chikondo cha botatu kali Yesu wanyu wavu mashama chihashi ngari ngele mukenshi bo muntu osuri gonso akodona muchima itabuja nzambe enda mulendo lwakana asungiriye bomunene babisambe babenda nzambe munu nanga bikwala balonda baye nzambe mwenu nzambe munu so nzambe munu na mwana kacha wa abandonner Israël jusqu'aujourd'hui nzambe musomba misambe babenda hatu basomba Moïse mutu basomba munu bula chitendelo ntetemo nzambe mwenu nzambe munu so kwa ta nzambe yukala ni nzambe nzambe ikala nenu
biso batama botanga ni nzambe alingi biso makasi tala lolenge nini atika pe asundola Israel azana biso batama botanga ni atiki biso te nzamba azana biso nzambe mutunanga nzamba alingi biso jakukembe chinene c'est la vie éternelle ya koluka monene eza bomo ya chini seko mokujinga mwana oyo kosepela nango ndeko moyo wakashidi bomo ya seko kwene chintu chini mokutata nacho bokweta moyo wakashidi eza na eloko koki kobunana na bango ete ozwa lokola bomo ya seko te kadi tuwela ka profondeur kakes tokota na mozindo moke déjà sere mambo la mwana mala kale tere moyo mokolala munzana la musandeko o alali amen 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 nganyi wala la bidimu luka mamoku mwanda mokulu kunene bade basomba nani wakoki kolala bambula kama moko petuku mwambe na biso tovandi awo nganyi wala la bidimu lukama kunene bama bade basomba nudini nzana masha yesu hamidi henu nene ngande sha wala la bidimu lukama to na bamama ndenge tovandi awa makila na yesu zali likolo na bino nani akoki kolala bambula kama hadi bala mukando misam mo nzambi do wakola mukando Genese ro ambane nyuma wanjike no tendeke na muntu to ngaji mino ebirimbi abantu balala lukambiri lukama bakumi abiri hadi bala pidi mukando misam nzambi do lokwa ambane no ngabengi babiri lukama bakumi abiri muntu mo kulala biri mono makumanda mutegeta ye mukala ni bukola afika makumanda mukola walba dile haja digadi kwa isho muntu omuri mukola setani do mu shichanza bakulenga mubidi bakukolesha bantu badi mona bafika muka 30 basamba ka 30 bakari bendele mu bonus na mukana bari bendele mu chinyi mu bonus tiba kadi mu bonus bo dede wa habula bakadi mu shika bari bendele mu bonus na mokana ebandeli ya tango nzambe alobi ete moto na mokili akolekisa mbula kama pe tuku mibale kasi na mokana ya banzembo aye koloba ete moto akolekisa lisusu bambula bongo te akosala bambula mwambe tuku mwambe to tuku libwa okomona moto mosusu akokatisa soka akatisi wana akokatisa na koleka ndelo ya nzambe asali ye ngolu amen amen ukali mubonisa bwa nzambe okomi na ngolu ya nzambe alu atendre 70 tango kokoma na tuku motoba manyeni lwendo yeba ete za mobembo manyeni lwendo lwanyi lokumbanyi mobembo na ngai koki ngadi momatu kwa lwendo lwanyi na komi na mikolo bomo ine wa mufabeli bamene wafagi badienda soko kufi balobi ete akufi na tango na ye wafi chikondo chenda akufi na ngonga na ye alushikisha no 70 ans tango kosirisa kaka mbula wana wendo uyena byabi bambula okomi kokende ngasa wanzambi ngolu na nzambe ngadi ngendele mubonisa okomi kotambola na ngolu amen kwanyi dia lwendo lwanyi lokumbanyi mobembo na ngai koki itetu kwimba musambo nde toyembi nzembo ituku dia lwendo kindi manya mokolo ya mobembe koki iteyebani te te ya kotika na moninga mina dialufu yo dialufu kindi manya tata dituku dialufu ndialwendo diakushala weba mona kidi ashala mpang didi shala mashinyi kidi di shala français yonse di shala balaba maploma da shala balaba dituku dialwendo lo didi bitu yonse bi shala udi uyanun kayem amena uyanun kayem mama papa udu yanu kayeba bakwele mu musheta bedile mwadi bambane ka wayi munzu bwanka yenda effectivement muri bambam bamane uyaye munzu bwanka yenda hadi mu musheta mulongo lolo nobone na bweba wewa ubakubuyikila kushika bari bakombula bakakushindikisha bakombula mumbula ba bobwele mumbula babuyikile chito anyibela bulabo bo bari atani dika sabashindika batampala musheta bibuyikisha biwe pani yako bionsu bidano luf na show mu fomu ba na show mu fomu fuile mulu na show mu la alhamdulillah mubole ho byosu bidano lufo chilenge lenchane bafo badi bafo monkalenga badi ni dista nyuma wa mbadi bigisha kumiribe yabo ali byensa ali byabo kibiyaya nabo liwa ezaka kaliwa mokanda na nzambe zoloba ete baye bakufi kati na nkolo nde bazali na libaku malamu okomona bandeko na biso na bwala bakoloba ete bakundanga te basima bazipa mabele po banyata akokanisa te bazonyata ye na solo zoka moto azobake bazonyata ye matolo azali lisusu na mabanzo pe makanisi te amen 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 nzambe kala neno nzambe azala na biso nzambe nusamba nzambe apambola biso tulitokola kwa vie éternelle tozoloba na tina ya bomo ya seko moyo wakashidi bomo ya seko utu mwatetu kwa toko nzambe we o tokoki kozwa na nzambe na biso to bala iti to chapitre 1 verset 2 bar 3 7 8 tout le monde tokola bal yo subir milonda lesquels reposent sur l'espérance de la vie éternelle, promise avant tous les siècles par le Dieu qui ne ment point. La vie éternelle promise. Kumpela kwa bikondo bions, mulaya mulaya. Kumpela kwa malos be manjika loko. 3 7 8.
afin que, justifiés par sa grâce, nous devenions héritiers dans l'espérance de la vie éternelle. Cette parole est certaine. Cette parole est certaine. Et je veux que tu affirmes ces choses, afin que ceux qui ont cru en Dieu s'appliquent à pratiquer des bonnes œuvres. Voilà ce qui est bon et utile aux hommes. Bongo bobanda kosepelisa ye pe kotsa mitema na bomo ya seko. Oye alakaki utana ebandela mokili. Borotogol. Sugajik. Baribi humble. Le deuxième gift. Oye alakaki utana ebandela mokili. Salwo lugajik no mishindo kutke montongo. Tona baso etofuma hat. Zambe mobiki sinabiso akosaka te. Nanguya ya bolamu na ye akomisa biso bosembo na miso na ye pe tozwa bomo ya seko oyo totiela mitema likambo moko ya solo yangoyo nalingi oteyaka mateya yango na molende nyonso po ba oyo bandimaka Nzambe bamipesaka mobimba na misala ya malamu oyo nde likambo ya malamu pe ya ntina mpo na bato. Mujiteke meneja moyo wa chendelele. Mujiteke meneja dia luf. Diteke meneja chinganyi. Mache iman. Mvonke bako kula ngambani bidimu bietumbikes. Moma ngimo. Pindi unzambi udu uteka Yesu ni afwa alomwa kubika. Dibika diendari. Di symbolo wani tetu netubika. Bomu vo chilumbo hankachi aba false ambassador. Ba false babita bidibika da bafu. Kadibasa dok baba benga ni baba to bafu kubena babika to. Malonga shabiri mu Israel. Mu vo mpata doctrine bi mishila. Bako kaga na bi call ki Yesu kwa ngata bi ku bandana bako mukun. Badi batangile mos mu fakale. Mos mu manani Yesu. Batangile Elia wakambula bo mumfunda kande. Elia mu manokida abakajida Yesu. Mos ko da balo. Petelu du tangile nyuma udugu le petelu meso mulejeni mwa mos balu jimbe da be kabantu onsu bafu udu anga to connaissance mo ko udu manya muntu ka ba ko kongo de kampanda to lunga jilo bo muntu le ba lu zulula balu ba mubidi to na we udu wanda mo udu shal mubidi udu shal to din chaba ko to mubidi wanyuma na kudiba to tonga to connaissance obiance udu tangile ni o ma akudi petelu paul no manyanga na boss amen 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 aswe Biate no kuma bujimanya da kuma ne mos ngeli hansha boy musomba Yesu ko luko mukona uduwale Yesu dini mukadenga bumudi wadu bukala nongo to asabitanda bisatu chimoncheba echicha monsa echichai didi fuma mudulu dambane mwananya kanu mukompare ni mose ne elieto central bango ye yozo bango papa badi bambila banjo lo boyele mutepo bambula makado babanko no hesh bakoloba na ba ange bakota na ebombelo ya Nzambe bazo makabo babanda kopesa biso kamwe resir bokuboyele mu vie éternelle ya bolongi lolenge tokoti na bomo ya seko après diangata ya kado na sima ya kozwa makabo badi ba no orienté bakomema biso bakaboyele mu fête potokota na lifesto odi bakolo ko bakabulu 19 o bazoloba na kati na mokanda na Nzambe wa fête wadi bakada mwana moko pona o etali kobatisa mayemona na pate adi fête ujika tango lifesto kosila badi ba no tomanda inu ikish bakotina biso tokende kopema bigisha kumirimu yabo topema na misala badi ni disanka ni kado ka repo pendant 1000 ans bazana esengo na makabo ya bopemi na mbula koto moko bidi muchinunu bidi na adama ka imwenza to mbula koto moko oyo ata Adamu wasalite après bidi muchinunu na sima ya mbula koto moko balokubisha bava bashala bakoya kosekwisa babatika bateke chilumbulu idi chakushigidilo batie esambiselo ya suka ya tango pindi bakangula ngene bafongoli lifelo bele jambo ni banto bonso mongene zabolo na bato na yena bato nyonso balandaki na lifelo badi batumusha mwerepo bakolongola biso na bopemi toyi muchendelele toke na seko muchendelele kikwamba ne mu eternité na seko nde tolobi na bomo ya seko laha seko na seko kashidi ni kashidi seko kino seko tokabwele muchendelele tokoti na seko dibwele ja mu vie éternelle nde kokota ya bomo ya seko to mu erepo tobimi na bopemi tokabwele mu vie éternelle tokoti na bomo ya seko toyi kasomba kashidi toke kopema kuna toshala libela bo banjeno ba modio tokomi loko abanje na lola kashidi ni kashidi seko na seko kakwene lufu kabiri liwe kozala te kakwene chikwa kabiri to eloko mosusu te wala chiri kifikisho mu chiri cha mene mwene kiliso kunde keri kwenda bani handi mwito bozazami chindi na chinchinchuri na chisela vie éternelle te
tala oyo kokomisa mokristo na suka na ye ndako loba ete nandimeli nzambe naza na nini oza na bomo ya seko lekethenga bwele mojise chini na chichini udimbwele mojise kibokwete chahabula bato saporo fara la vie éternelle ozomitungisa koloba uta na kota ejise naza na nini oza mpona kolukeloka mokili oyo tozomona te mpona bomo ya seko yesu doambele utatula kudi tuktukulu lukumbana yesu alobi ete pasi oyo tozomona ya moke oyo ekoki kweledi makelele meshi kobanza mpona lobi te makele nadiele meshi lobi ekobanza mpona yango moko kolenga te lekele kuhambile ntontoni mbedidi yeni mafu tika koloba na makambo mabe to malamu kwele kuhambile ntontoni mbedi chiri yeni mafu anda mananchachi amen tika kokosa mpona likwanga nzala libanke zoya lekele kuhuampila malo achikondo echi malo malenga ladi ya kompala tika kolenga mpona makambo oyo makambo malamu zoya liboso malo dia lo kompala c'est la vie éternelle makambo zoya liboso eza bomo ya seko mache bala kumukando weba mujiteke menaja moyo wa chendele bantu bakala bavo bamanya yesu babateke mena moyo wa chendele udi nzambe udika imwa kujinga mulaya jambe jibikondo bya chendele leka bibyanshi kuikalaku mulaya jambe jibikondo bya chendele leka bibyanshi kuikalaku bwa atwa bingishibo bwa ngasa wende hatukale tetu bonso babingishibo ko ngasa wende twetu tumanye mwakuvuishibo bayanyi bumu jiditeke menaja moyo wa chendele tuikala bayanyi bumu jiditeke menaja moyo wa chendele jiye jijiji mwakwaye menyibwa nebwa malwa njumuso wewe kuamba ndiye jijiji mwakwaye menyibwa ba malwa njumuso wewe ilonga mulamba wamba mumanye nenga bushua mwadu wo yisha mwikala side ni bini ngambebi mbya bushua c'est ça la vérité fondamentale de la Bible bwa bantu bakumana kuita buja nzambi bananukila mumiji mumimpe eyo malo aji mimpe malo di mimpe na javu ijila bantu mushinga mwimpe Paul kadi wakole ni Timothée bobolo bo vie éternelle ntoma Paul akomi kosola na Timothée na o etali bomo ya seko ufoma wakole ni Timothée wakole ni Timothée wakole ni Tito alobaki na Timothée aye koloba na Tito pindi ndo wakole ni Tito alobi siko na Tito longa shabanto manyi malonga chabushwa pote ate ya batu bayeba ete likambo ese solo misamna tuimba mpabola bebu banzembo tokoyemba na mokili awo dilonga shini tulonga shampabola bebu koteya tokoteya na mokili midimu milenge tutonze mo ekalesia oyo eza misala malamu tozosala kati midimu yala kutoamene ku vie éternelle misala komema biso na bomo ya seko ambele dumulala ni bantu badi hambele buge moko bwele kusoma ko vodi danza bantu badi hambele buge moko vodi danza mbe badi mulala joko kuluso imaneko bini mbadongo lo la match badi ba mene tutuna ya kana ninkana 6 ninkana 22 ninkana 23 kia chila ka equipe na equipe ngachi boko ngate chinganya bita wenda sumba ko heta kupa suma munasha Paul doit me je cours vers le but papa alobi balengeli masano ya ndembo o tobengaka ya shan ndenge bazali kokende ezali na tina ete bazwa motope na suka nango soki bakamati motope biso pe mpolo azoloba ete kokima na nga nazokima na etinda na nga eza na koma na bomo ya seko je cours vers le but nazokima na etinda bita uvo Paul que c'est la vie éternelle etinda o Paul azalaki koluka eza bomo ya seko alobi na kobeta nzoto oyo ndimufisha maboba na kokomisa ngo masuse dindumbile bomuntu dichinsesu komunjela na kolemba lokwa moto akolemba-lemba na nzela mubidi wanyu mubuhika na kokotisa nzoto na nga na bowumbu na kobeta ngo makasi wamba mufranche traite durement mon corps alobi na lopoto ete na kobeta nzoto o makasi hatu afika kundekedi ete toki tokokoma na suka chikadi disqualifié nazala na longwa te chikadi désapprouvé balongola nga pembeni te wakala désapprouvé mpo na koyo kozala na pouvoirma disqualifié na kozala na longwa ekuntuila bomukana baswanzi na kosanza po Yesu alobi nasepelaki ete tozala na malili to na moto kasi na eklesia nakuti yo mondambo oza ndambo na kosanza yo mpo ozali na ngambo te na malili oza te na molongi oza te Eli alobi soki yawe aza nzambe
tolanda ye Ikalabalo de Zambia. soki bala za nzambe Nomulonda. tolanda ye Urusobela haka chanseke bidi musangulo. ozali kotepatepa kati na banzela mibale mpo na Moyo nini mukalana. na esika kosambela ozali Moyo kweza malo mukalana. mposa kosala makambo mokili ozali ndeko Uri chinyonyo mpuku. ozali ndeko lokola Uri mpuku mpuku wabamudi mwabanyonyi. oza mpuku lokola ndeke Mubanyonyi uri ni mahohobo. na bandeko oza na mapapa ozopumbwa Mpuku uri ni wenda hashi na bampuku okotambola na se Mpuku uri ni menu mukana. bampuku baza na mino Chinyonyo mpuku chiri ni menu mukana. ndeko lokola mpuku aza na mino na monoko Karimikale ni masala boka. kasi na mapapa okopumbwa Keni ni forma mujala matu. aza na lolenge ya ye te Wewe mutundu bila kweni forma mujala matu. yo ozali na lolenge te Kiri Yesu amedi mutu ila mukana. nde yesu alobi na kosanza yo Dinko amele kurifia eternal. papa alobi bomo ya seko ezali Kurifia eternal. bomo ya seko ezali Tu vois David au protégé. nde oyo dawidi azalaki kobatela Tu vois David au protégé. nde oyo dawidi azalaki kolengela Bakalwangala nenda kuri Shaula bakomo shubaya. babunana na ye na sauli mpo na koboma ye Shaula mwana wa Kishi. sauli mwana na kishi David vonyema. dawidi azalaki kokima Ndiba batu ilanga ni muito. ngonga mosusu bakutani kati na Ani zamba batu ilanga na muito. ntango bakutani Abishai wa mbele David na. abishai alobi na dawidi Sabi wako himane rukona weba. nzambe apesi yo monguna na yo Lakala muto difu man musangumu. tika naboma ye kaka mbala moko Ndi muto difu man musangumu. nakobome kaka mbala moko Shena mwako muto musangumu ibi. mpo nazongela mbala mibale te Kiye kumwambele kaha mwana. nde alobi mwana na ngai Ngani walenga muntu bwela manyi kuri Yeho. nani akosima mopakolami na nzambe Kwikale ni dakalenge. aza na libaku malamu Mulekela. tika ye Zame na mushibe. nzambe akoboma ye Na ye mumvita. akokende bitumba Zame na mushibe. nzambe akoboma Ai ye disama na dimukwata. tata libokono ekozwa ye Danyi disama na ata dimukwata. bokono ekozwa ye Nafwa. akokufa Tuna mokumulenga chana. tokosimbela loboko te Takushimisha vya eternal. tokobungisa bomo ya seko Tutohangile moyo wa chandala. tokobungisa bomo ya Tuna seko mokulenga yo muntu to. tokosima moto te Tuna mokumulenga to. tokoki kosimba ye te Tangile Yesu vo destine kulufu. tala yesu atindamaki na kufa Budi busungile Yesu mwa kufu yi. koponama na yesu azalaki mpo na kufa Kari tangile jidaso. tala juda Kari tutamwishila wa Yesu. ake komikotisa na nzela na yesu Dasa kwenza mwalo. asali likambo Uvuka buyibu kumbana to. oyo ekokaki te Yesu uri wambane. yesu alobi Ni mfwa. na kokufa Nyaye mwakamba bu. na kokende ndenge Kari baloba mulawu. kasi elakeli mabe Kala kuri muntu yo. ezala epa moto oyo Bichi vo muntu ero. esengelaki moto oyo Kainashi muledi boto. abotama ta te Nuri banguvu kani banguvu. toyoki to toyoki te Uri mwakelele muntu mukwa pasa. okoki kopotela moto mosusu changi Uri mwakwelele muntu mukwa pasa. okoki kopesela moto mosusu changi Ni uvu chirumbu ni zambi kaima kuya kumoyo chandele. Ata- We kamulenga chanza. Kamushibeya. Henda mbabwela kumoyo chandele. okoki kosimba ye loboko nzoka ye azalaki na likambo ete akota na bomo ya seko Ndike bakwa mbabo haba. Mukele mwa Israel. Papa Papa ali- jende Isabel. papa alingi koloba na oyo etiali ahabu oyo azalaki mokonzi na israele Ni muka jende Isabel. na mwasi na ye isabele Nabo toko ni budimi. naboti azalaki na bilanga na ye Ah, mpa budimi bwebe. pesanga bilanga no Ni musu kwantan bini ba nabo. nalingi koka kozwa bilanga na Yo Naboti. ampirisha bakwesha bwa nyumba baba. yawe alobi ete nazwa bilanga bakoko na ngai Kubele munzu bukulala. akoti na ndako alali Mwabana kumulonda habulala. mwasi na lalie na mbeto Kwenu ude shimo bachi. okolemwa teke te mpo na nini Yeni ndike babudimi. alobi nazoluka bilanga Ba mpala budimi. bazangisinga bilanga Suka ndiko hesha budimi. telema na kopesa bilanga Muri bakola kude Isabel. oyo isabele alobi Ekufunda mukana. akomi mokanda Kutumina mwamba gouverneur wa mu province vona botamuso. atindeli kalaka oyo bisika naboti avandaki Zambi vomulala nyu vomuyakulwendo. nzambe Bandama. Zambi vomulala nyu muyakulwendo. Ha? Momona nyiki momona. Ka Zambi. nzambe alali te ake mobembo te azalaki komona Zambi. nzambe Kuhuwa no chana. avandi kimia Nimudi benze jana 3 jours. ndenge bazokila bilei Zambi muhano chana. nzambe avandi kimia Nimudi botuta nambota ne mababa shibe. ndenge babeti na boti na mabanga babomi Zambi muhano chana. nzambe avandi kimia Bakari baselendo bakuya mubudimi. bakomi kokende bakota nelanga Anu beshuka bakuya kubudimi. batelemi kaka bakende nelanga Shishi chukwa Tanzania. kanda na nzambe etelemi Shishi chukwa Tanzania. kande kangi nzambe No mushibeyi. bobomi ye Bakunyanga budimi. bobotolelanga No mushibeyi. bobomi ye mpenza Kukukola bakwanga tabudimi. na bokasi ete bozwelanga Mila uiba. bilakeli mabe bandi Mila uibanga. bilakele bandi Balunda bani. bandeko Uruma kwenda ni Zambi matuko bu. okoki kotambola na nzambe mikolo ebele Weke so naufrage. okeki kocola Kunde keti. na suka Bakulonda mesha abantu. mpo na kolanda makanisa bato Bakulonda nganyilo abantu. kolanda mayela bato Aba voko sombe ni bolu bwenda buto uvoka dituija uvo hinga na mu normal kadi muka jo mu indura nere ka jo mu saka baka jibere basaka bantu hovo mu vole mwele wambe mamwendo mwambele ni mwana kula mu ku tabushi ide ya baka jibere bakutala bakale
bazalaki kovanda na likambo kati na motema nesika mosusu atiango mopanzi kasi mwasi o azalaki na ye kobetisa ntango nyonso mabaku koyebisa otiki elanga nde na suka nango akamati makambo azwaki babeti lisasi na ndenge ya poasa esuye akufa. Isabelle akundama te balia ye na imbwa landisama ndenge nzambe alobaki okosima moto mosusu opesi ye changi ya wolo mpo nzambe alobi tango bazangaki kozala na makaniso kati na nzambe atinaki bango na makanisi na bango basala makambo ebele okobunana na moto mosusu nalingi komona te nalingi kobungisa nzambe akopesa nzela apesi yo moto wana obomi esili makilani ekomi na nzoto no atambula tuku mibale yayo esili na ndako nyonso esili. Amen. Amen. Musungila Daniel bochi. Abikisa Daniel pona nini? Wisika babalusha Daniel babantu babisamba babenda bamana kutegela bwakufo. Poba obazali ko bundise bazali batoma botanga ni batanga makiete bakufa. Wa kalekela haba bochi. Wisika haba bomuntu wa mikenji mwana wa Abrahama alenge chito balo mu mikenji abankambo baba. Before ike bomo kwense baba bikanda. Kikumuita busha bun ensa bwalebo. Hakabo ensei wachi mishifi eternel kashiti. Atika ki Ahabu pona nini? Ahabu azalaki moto ya libota ya bilakeli o basalaki kolakela mabe. Ndala atika ki ete asala likambo ela kelimabe ezoye akufa. Ni bovomvo chifufu. Ezabo moya seko. Kakwene chiko buto. Eloko mosusu te. Moyo wa chendele. Bomo ya seko. Moyo wa chendele. Bomo ya seko. Moyo wa chendele. Bomo ya seko. Kodi bafaba ngambele ne mane to abaka chimuko. Uvomo na vision. Kadi uchiri mwenye mutende cheto mona vision. Kim prophète mo fela chu prophécito. Bale nous confondre mal. Bale mo ngambela bwalo kudi muntu. Nena ye to benga po prophétie. To hari muntu ngambela basuni la chibalo bobo. Même que discerne. Ba ko nyuki tabani kube. Bale Bible don't permettre amani uitabuje bidibimpa o musha bidibibi. Chuma ne bantele. Echi vision nocturne. Ezali na ndeko na biso mosusu amonaki emoni seli na butu bakolakisa ye. Ndinge bakwamba bref. Bref nga bakwameno. Odo ameno dulo mo chitendelelo. Odo mane lumière. Seulement ndi mushila tana akola keno akola to. Kadi kimone dibe gadi shigoto. Na mokuse amoni melilingi. Amen. Amen. Odo mane lumière. Amoni pole. Munene uhwek. Munene kiti. Ayebi motune tu. Eza pona bomo ya seko. Atuni. Pona biloko mokili. Nde bisika bilikambo nyefandaki. Yesu alobi na ye. Ozolanda nga. Akoza esengo kama likolo ya kama. Eleki ya sa ya liboso. Na tango mosusu. Akoza bomo ya seko. Yesu ayanoli ne bongo. Poeta ni atali. Poma banzo no ezaki pona bomo ya seko te kasi pona biloko mokili. Akolanda nga. Akoza esengo kama likolo ya kama. Koleka ya yambo. Na suka. Ya makambo nyonso. Bisengo wana te. C'est la vie éternelle. Bomo ya seko. Nde sengeli tolelelaka bomo ipe. Na boetika moto nyonso zane likunya. Soko zana koyima yima. Ozotangela bato makambo. Okozana ndambo te na bomo ya seko. Tikela bato makambo. Lembisa motema. Kozala likambo na moto te. Soko zana likambo na moto bobongisa. Amen. Amen. Luka kimia olandango. Kima makambo mabe. Neseka moto akomisa kotomba manuelo kopamba Luka. Luka ete okota na bomo ya seko. Yesu alobi soki lisi ezopengwisa yo. Longolango. Soki loboko ezopengwisa yo. Katango. Soki lokolo. Katango. Nesika ete okota na lifelo oza mobimba linga ete okota na lola ozali ata moto ya kokata. Koluka ete ate likambo nini ezolengisa yo. Mbongo soki bakoza bazwa.
ukala muntu ke chemise angatendeka sa kumuhesha soki moto akoluka simisi pesa ye na kazaka ulekela yana tika yake nango ba wita makole ngba mudiolo ozwa bomo ya seko ko bantu kwa bikala ba conflict wala bikala ni bilumbu bihitabu eza na bato mosusu bato ya bitumba bato makambo ebele apparemment do mutangeli lugo mona numena Kristo kotala ye boyo komone mo kristo mwese bomu ni chanda chanzu boye chichuma na kudo musoso aza lokola libende oyo bapiki sengo ndako muli chilenga chako mukubu babongisi yango na langi kuinshigonso kweni basa to na se kuna eloka malongo eza te banyongesha chirishinda baningisi ekwei urubomu dilukita lulenga cha hambele aza lokola lilita bapakoli langi libanda onda mifuba ya bobola ya chana na kati mikuwa etinda solo en tout cas l'apparence est souvent trompeuse bililingi ya bato ezalaka kokosa makasi l'apparence va trompeuse elilingi ya moto ekosaka makasi pada mulenga lududinga elongi kitoko kokosa urubo kuhukila mpala okoki kosepela mpo kada elongi mushu wa nzambe ko yimunda mamondo kasi mosisa ya nzambe eza kati te bakwetu nibo bikila ba moyo wa chandela baninga tobiangami mpo na bomo ya sabe seko mutu bikila ba tusungiri bwa nzambe abengi biso na ntina nzambe ete banga ndio tobikisama shama lo moyo wa chandela nzambe alingi tosala makambo moyo bomo wa ya seko chandela likibita wetu bomo ya seko nde ntina na biso pastor na shawiyisha mote azotoya ulwanga ba moyo wa chandela bundana mpo na bomo ya seko mokoso na shwambele bantu di nzambe ntoma atozotia mpo na liloba na utala nzambe moyo wa chandela zala na bomo ya seko yesu ndo amene babongi ne bangambile ne yesu alobi ebele bakoloba ete babongi ne bangambile ne elobe bakoloba na nga mva mutabesha bafofu nafongolaki miso ya baye bazali komona te nazali koyembela yo ukalenga mva mungu bantu bashiri natondisaki bato koyongola katuka yo inchene muno manya bolongo nayebi bino te ngeri benshi bamala mabi boza basali makambo mabe lekelelanga na imonda botikela makambo fulana na kati ilosa bolimbisana malono no ikela kubya mari abu makambo bozosona lokolo esi kali ebele kako no bomoboni sami muhanga to eza na moko te oyo nzambe azangi koyeba obya mu mudimali mahitabu na lokolo makambo ebele eza bya mu kati biitilisa ne bwa masandi eza na mosusu esalemi kaka mpo na aba ekoko biitilisa bwa nkona ne bakwa mosusu kaka mpo na likunya ya bya mu bidini bandeko malo obongi butu kubonso budi beheta kale lokolo eza na makambo ebele na Kali nzambe kunyonso manyi wa tozolekisa malo. kasi nzambe aza moyeba kemo makambo pedisha bwa meme kono longa ndapesi papa liteya ete ya budi mna te yimuchi mateto tobongola mitema biso tushinga nyonso yimoyo wa chandela tosepela na bomo ya nzambe seko omududi kale ne nzambe alolazala na nzambe biso notwala nzambe akamba biso nakube ni bobo benza mali makala na bafuta moyo wa chandela na boye baye bakosala makambo malamu bakozwa bomo ya kadi seko bedi benza bibi uri bafuta chifika munda baye baye bakosala makambo mabe bakosangola bomo ya le mabe salaire du péché c'est la mort etinda ya makambo mabe ezali liwa le salaire wa muntu wanza mimpa c'est la vie éternelle lifuti ya moto akosala makambo malamu ezali bomo ya seko lifuti ya bamoyo wa chandela lifuti no eza bomo ya seko udu shala mwanjelo wa mudu okotikala mwanje na lola udu vivre éternellement okobika seko udu wikala ko kashidi ni kashidi okozala seko na seko kala nzambe mukusungula ntango nzambe aponi yo kala nzambe mukubikila soki nzambe abiangi yo kala mwana diminu ya mubukalenga soki ozali mwana na nzambe dishedi ndeba liteyo ezali ya yo mamino ambukalenga ba mudolo mpona ya bayishangeno mateyo ezali ya biso binomshada lelo liteya lelo bajelo basanka mudolo baange bazosepela na binomshada lola lelo liteya lelo nzambe angata acta nzambe azwa ngo anjikubulula mukanda bala menenu afongola kaka mokanda atanga bakombo na bino uri mo kutangina muntu kwa mnikenda bala mukala mudolo Okotala mutu- umo ene bwa mesu eba wewe kadi henda bala mukala mudolo yo koki komona moto mosusu olobi ete akokota bomo ya seko te nzeka mpo na nzambe atangama mpo na bomo ya seko anjikumusha malu mumutu yesu ramane anje kanu tambi kutachisha mubidi lekala kudi susone nutunyenga ke bayibukelenga bwa nzambe ni bwakana mokanda na nzambe yesu kristo alobi botika kominyokola mpo na makambo mokili kasi bosepela komibunda na ete bozwa bomo ya seko mpe boyenge bene dite ni difuala mbya benda bya nzambe nde oyo tokolata yangani ya nzambe uri mulongo lobo kuvala chilamba nzambe tobongami ete tolata bilamba ezali uri nzambe mulongo lobo kudi nzambe oyo abongisi mpo na kolia ezali uri nzambe amene bisambe bya habula kadi neno nzambe nanu ensela malo kasi biso nzambe akosalela biso makambo kabayeno bukelenga bwa mudolo toluka bokonzi ya lola wangata moyo wa chandela tozwa bomo ya seko uri mwakala mukulu bomo kumenya wa uhana uri mwakala apotre kumenya wa uhana kumenya wa uhana moyo wa chandela okoki uri kozala mwakala kasonga lebe nambala bene mpuko bakwata uri mwakwisha bantu batuma kumunye umwe uhangile ku uhana vyotenele kanda chiji chebe lekala kale tulu tani chiji to chiji cha muntu wa nzambe kachitu cha zamala maka na nzambe to kanda chiji chebe pekisa kanda na yo ntango mosusu okozanga bomo ya seko okozala motei okozala mpaka lingomba kasi ozangi bomo ya seko mwamanyimo yango mwamanyimo yango to yango te uri mwakumva ku pasere hambele honso wambene pasere uri mwakuri mwakala mwa chandela ani mayishonso de hambele honso kena mwakuri amba nangu to na bamateya na biso libanda okoyoka te moteya azoloba ete na shawiyishi malgré ministère ngasa mukwesha kudi nzambe kwekala mupostoli kimbone uvumwenze mateta mukwata muhita makwabuto kozala ntoma kwekala mupostoli ngwamene ngasa mukwenza chanana bakuyisha bantu bakabutola bantu nzambe mukona mukweza ngasa kali mupostoli ngwamene bwenza bolto chiri chinene c'est la vie éternelle ulama bwene kristo christianisme kudini bwalo
Le demande peut-être. Que le apôtre s'en dit absolument rien. Kozala ntoma elobi eloko moko te. C'est un serviteur inutile. Aza mosali ya motuya te. Ken kwa mende wo henda apôtre to bari bamende onema ka bari ko moto ko yeba. Ezali te ofinga ntoma po bazolo ba ete tosa ba bazali kolona yo. Mumu David uchina Shaula. Lolenge David azali ko banga Saul. Odi chobakale kanemo. Esengelo za na limemia. Ka kuchina. Ya ozobanga. Kwena makudila kalela to. Okoyi ko mitika te. Uchina nzambe. Obanga nzambe. Uchina bari ko moto. Obanga ba bazali boso. Watu yana moyo wa chanda. Po to sangola bo mweseko. Protéger vie éternelle. Obatela bo mweseko. Ulwanga ni moyo wa chanda. Obundana na bo mweseko. Kuto adishelelo ndinga ndo ngasheo. Uta lelo papa zote awa. La force d'un bon chrétien, c'est la sainteté. Poso o eleki papa ateyaki koloba ete bokasi ya mokristo ezali bule. Boni kristo bulenga bo mutombeni bu kolo bo moni kristo bulenga. Chishela chaza. Bokasi ya mokristo pena ya sembo ezali bule na nzambe. Lelo nyankulonga chifia terna. Lelo papa ateyi bo mweseko. Dalmingi ko abne kulonga chichiko. Poso eko ya koteya likambo mosusu. Kono makweta bana amena. Okondi mameni te. To kede bo hile ngalo hablaba. Kokufela kaka makambo mokili te. Tu kwangela moyo wa chandela. To kufela makambo seko. Zambi kala ne. Nzambaza na biso. Mene ne bo shikala mkando modio. Bakombo na biso za na bo mweseko. Imana ikolo tulomba izana. To telemi to sambela. Teke bianza mu mutekemu. Sama boko na tolo ndenge papa atie. Wenyeka muto hansh. Ogunza mutuna se. Ondonda shapele ngam. Wakumbi kele bwa meme chi mulufu. Obengi nga ete nakota na kufa te. Wakafa muchi mucha makana. Okufa na kuruze. Wakafuta chibau cha bubi bwanyi. Ofuta etuma masumu na nga. Chibau chumana kufuta. Etumbo esi bafuta. Kabena bafuta misami bili Yesu. Bakofuta mbala mi balete Yesu. Kari nkutendekena. Na komi ko bondelo. Yamurekima. Alima kose suisha. Kope musanga. Vita mipita mokola. Tukasone le kinga makasi. Nimo musesuka. Ekope musanga. Mungu achisha. Osunanga. Umano moywa. Na makama mukirinza. Umano kuteketa bwanyi. Na botauna nzambe. Abema tamba mukola. Kelale kamakasi. Mukola kai Yesu. Yeti na nini Yesu? Akambele milawo. Omemaki bila kelima be. Muchi mucha makana. Kuruze. Wakusu milemema. Pona kofiki sangale. Temo kuruze. Furufu na bantu bakana. Kufani wa bato sembo. Furufu na bantu bakana. Kufani wa bato mabumba. Wali mafomo mukaleza. Kaya wazo kufa kati na kolo. Nilisaka. Ni bakuma lamu. Wali wambane. Ni masolo ka. Nikishono milimi yao. Mapema na misala. Yeseri yao milimi ya nabo. Misala bamuna bakuna na bako. Mukana wakutoka. Bako kontina kembo. Wasikale ni wabala mikono. Matondo ni bama na bileko. Hela ya sabolo. Kutomba na bako ni Wabala kono. kurizambi. Dubai pale ni Roba nzambe. zako wamuyola. Sambe na Roba tambe. zako wachendele. Roba ni wabala mikono. Roba mlaka meshubina mesh. Tatu kutumbi mwema. Zile ya bende tumisho wazabe wani. Utujina mwemulene, Maria mwemulene. Kamika moyo wachendele. Tatu ni kusagila mkogeshi. Mukumi ni mulami mwero. Nanyi wani yana chini mchansa che. Hile ni mwewe zambi nitumishimo. Uli mkono mwetumashana mwakuma. Namu ni mwisho mantumebe. Ceci la vie éternelle à laquelle tu as été appelé. Mtu ni mkala kwenye zambi. Mena